Nzambe Jérémie 33 3 Damien Timonekene Toyaki mpona etumba tosali makasi mpe tolongi etumba. Kosi Kosimanto Monsieur Borel Willy Kosi Melan du Confort. Mama nayebisaki yo nini? Nayebisaki yo nini? Eh! Mama enoko noko tala nanu te noko. Eh eh! Wana nga soko nazotala mpo naza na myope. Eh eh eh. Yoka. Eza neti bombole. Te non. Mama enoko. L'harmonie la plus douce est le son de la voix de celle qu'on aime. Lisapo ome yoka histoire d'amour ya grand saoudien papa na Eve comme dans un conte de fées à travers mongongo ya binadama akonzemba Oakarese batempa ya molongani na ye Jeannette Bombole Super Vieux Wilco, vieux Badi, Sissi Delgado. Lisapo ome yo Lisapo ome yoka histoire d'amour ya grand saoudien papa na Eve comme dans un conte de fées à travers mongongo ya JB Mpiana akonzemba o Oakarese batempa ya molongani na ye Jeannette Bombole Super Il était une fois dans mon berceau de bébé amour obimelaki nga lokola angelu Gabriel kasi Noko, eh. message omemelaki nga No. j'avais pas pigé Yaka yaka nanu. Kalo Kalonji. Nzoka ezalaki mpo oyo akosouffle nga alors kombo ya Jeannette Kalonji sosi ya Joconde ya de Vinci Molongani ya vie na nga si je savais nde nasanguya te na ba chéri na perda trop temps à toi chéri mon cœur saute. Ah ndeko si ba lova yo this is love. Adi aza farceur di alongwa kuna di alongwa aza farceur zoba journaliste oyo oyoki Nga noko vraiment opesaka nga kanda. mais aloba verite. Moto azo landela emission ya JB oyo okomi kokanga te eza on dirait ndako yango ezala ya yo. Mbo ndaku na yo. Ndako na yo. Mbo nakangi yango na Ndako ko. na yo ya yo ndako eza ya yo. Yo. Donc ndako oyo ya mobali na yo. Omoni ozala boye omona nga mwasi na yo. Omona nga mwasi na yo. Bo yo okozala mwasi na. Natuna omona nga mwasi na yo. Bo yo okozala. Mwasi na okozwa mwasi akokenda nga ata moke te moko na ye. Yo nani? Yo na mutu na yo. Omona nga mwasi na yo. Natanga mama kanza kuna tanga yo. Yo. Kolonga ebele bongo lala ngai. Mokolo mosusu nakolongola bilamba bongo olala ngai mpo omona ngai mwasi na yo. Jolie. Alongola nga kuna. Yo. Te. Yo. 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 Noko vraiment hein. Yo. Makambo na lopango nzela eza ya yo. Yo, ozolongola nga nini? Okosa lopango nzela eza ya yo. Hein yo, makambo nga nazo eza ya yo. Hein? Nga nalala yo yo. Hein? Te nazotuna yo. Nayebisi yo deja, noko olakisa nga mosapi te nasi nayebisi yo. Yongo mokolo mosusu zela nalakisa yo ke Olakisa nga nini? Zela nalakisa yo, zela. Olakisa nga nini noko? Te zela nalakisa yo ke nga nde mutu nakolala yo. Yo, yo, te nga nga nde mutu yo. Te nga nde mutu yo. Te nalakisa yo ko yo. Yo, te nalakisa yo. Lydia. Lydia. Mama. Maman, bébé kitoko. Pasi ngai mabe na ngai kaka so na bi eh nasali. Bongo ya mibali, soki ya mibali eza mama oki na ngai. Te ya mibali eza te kaka ya basi. Ntango na kokota na kati wana na panzi bato. Mama, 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 te kuna bonga pe na mona nde nde mwana azina te. Ah, yo mpo nde mwana azina. Eh, yo za makambo eh. Tokende, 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 biso nyonso mpo sobe ba bière biso nyonso ezali. Okende omoni brandon nde abinaka. Apasi yango ndaka. Bon, on est bakoloba bakolemba. Ozomona kutu boye soki ezali te wana mobali ah te oyo eza bakoboya. Na ti sikoyo naza kolanga koloba te mama. Biloko eza na moni ba film ya ba hindu. Baza kobina. Banyama nyonso tolia lelo pasi lelo mpena tosala sieste ya koi. Lobi koi baseseri ya maluku bandimi maluku na koi bazali badese kaka badese na livre drago bopema. So babwakeli mai océan moto ekufi. Drago bi azalaka nyama te, azalaka vide eza te. Toyebozala ba préhistoire ezalaka susu te. Naza na mama naza kotala nini mama excuse naseki. Kende kaka aosekisa mpenza mama oyo aza mutu. Toyekolaki danse awa na yo. Sikoyo ngai na mwana alati elingi koswana te, elingi bitumba te, kobina mpe makasi te. Donc sikoyo ndenge eza obina yo moko na bercy nga na omata kaka napesi fleur to agite. Oyo nga na nazomona, donc mwasi oyo nga nayoki na sango yo, eh mama, yo nde moto yo okoti potopoto na kati ya libala mwana-kasi na nga, donc yo Bongo yo nani? Hein? Yo ozotuna nga yo nani? Eh, kolakisa mwana na moto te. Ye nani? President de la République? Ye mwana, ye nde mokolo ndako oyo, mwana oyo. Mwana mokolo ndako. Yo Mais yeba yango visa nde mokolo na. Nini? Ndako visa. Nayebi ke coup d'etat oyo yo osali ndumba fille. Eh, ndele kindumba na bana kende libala. Kindumba na kende ya kiekle. Ya kifi. Tala, ofingi ka mutu kende na elamba oyo elamba elingaka koswana te. So okuta kaka kaka ba toujours awa. Olinga omona. Elamba nini oyo oyo nini? Boni. Oyo nini? Yo yebi nini yo? Papa. Papa, eza na moto okokota ndako te. Bando okota ndako mpenza olingi mpenza solo. Solo mabe. Donc nga fulu. Lelo nga nakoti na ndako oyo nga lelo fulu. Oto ebemba ndula ngai. Mais nayebisi bino oyo bino. Ah, mais nayebisi yo elamba oyo ko ekofi soni. Nga nayebisi yo verite ekufi soni. Esimbi te. Nini? Yo mwana zemi oyo olongolaki obwakaki mwana na coin oyebi yo olandaki kolonga ndumba abotami na boulevard. pamba pamba na Azala azala mwana libanais ou pas na kati ya ndako oyo wapi oyo eza mwana bokota heritage oyo kotika libanda heritage ya kaka fanda soki fanda na eh yebisa nga nayoka o Yebaka libala oyo yo kobota. Oyoki bongo eza ya Kinzonzingi oyo ozali kotelemela victoire soki okomi na boulevard ndumba ya pamba. Lelo basombeli yo bilamba olobi ke yo bete tolo yo sans Papa, fille. zela na repondre yo. Oko repondre Na nani? kindumba na nga wana pona obani yango te. Na kindumba na nga na arrache bino bato serieux ya mobali. Nini? Olobi? Ah oui. Nga nasalaka te na bana. Ndenge oza wana omona na yo na bandi yo na nini? Ebongo Teka na papier mona nde na mosalo. Obiki kaka otika elamba elamba eswalaka te. Omaka ngai? Nde nde eloko Te natuni yo omaka te. Ah moni motema Pesa ngai bilamba oyo naswanisa yo yo. Sale fille yo. Eloko nini? Yo, soko ozosakana na kobeta. Yo. Oh, Tika mwana. Tika mwana. Tika mwana. Ndenge nasala yo, nakeyi kaka. Tika ye. Nakangi ye mosala. Tika ye. Sans souci. Nayebisi yo nakangi ye Tika ye. Tika ye. Sans souci. Landa mwana, landa mwana. Landa mwana, mwana. Aza nani? Tete yo landa mwana. Tete mwana landa mwana ah. Lydia. Sans souci landa mwana eh. Sans souci eh mwana. Synergie. Lydia. Tika aza mbambo. Asali yo nini? Asali yo nini? Akende kopesa bakota ete libanda bakotaki kobeta. Mama, nakangi ye na likolo. Na likolo ekuki te. Na liboko. Nalobi ne eh, motif de ta visite. Alobi na nga koya na ye azalaki na ngo grave. Grave te. Aye kotika papier oyo epai bakende epai ya agence ya eh, Hero Mobile. Esika baza kolouer ba camion ya Hero Mobile wana mwana kasi na ye. Yango wana nalobi nalobi ne bo yo ya kotika mokanda kwa na agence ya Hero Mobile. Bongo aye koswana ndenge Bon, ndenge nini oswani mpe omeme mwana okende mwana wapi oyo alingaki azwa ye comme otage. Makelele ya nini? Otage ya nini? Hein? Makelele ya nini? Nabomi nabomi te. Ye aza na problème te, ye aza na problème te. Ngai na libala oyo koso batie nga panzi likolo. Mais naoya kosila na d'abord na na mokie na ya kokoma su mokie koleka. Nafandi awa na bazo presenter elamba oyo awa nde bazolula ngai na mesa kitoko. Na mwana motu moko akoti awa oh soki mwana kasi na ye azalaki awa soki atindaki ye na nani Hero Mobile. Hero Mobile. Na Hero Mobile akende louer soki voiture kuna. Ye ata bango okanga Lydia akende Lydia oh akende violer Lydia. Hein? Oyo libala ndenge nini nga na ye. Aza ndenge nini? Mwana ndako te. Oyo ayebisaki eke Lydia mwana ndako te. Aza ndenge nini moto yango aza ndenge nini? Aza bo alati elamba ya ba joueur. Aza Ah! kitoko boye, aza kitoko te boye. Aza na Ah, Batasela! absence. Aluki mutu na ngai! Aluki mutu na ngai, alukaka mpe mutu na ngai. Kidrago na bango na ndako oyo te. Mokulu drago Bruce Lee esi akufa. Ah, Batasela soko nazwi ye. Nakuti ye. Ah, nakuti ye. Mama ya Ah! Ah! Oyebi chance ozalaki deja likolo ndenge nini yo pale ezalaka bakoto nga nauti likolo kuna na mbinja demo nakendaki kotala bami na ngai bato kaka nakendaki mpe na profite nabenga poto. Ah, te wera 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 aza mokonzi ye babengaka ye papa nyonso omona bazobenga Bill Clinton pamba pamba babengaka nde batshisekedi wera azali Joseph Kabila jibe azali Tshisekedi omonaka kimuluba na ye na nini. Nauti ya kobenga mere me makaya. Tosololi ya passe nga Jennifer. Jennifer mongongo kitoko lokola mokolo. Ah. Na blandage. Ah, Banda na bitoto sai sai. Ne t'inquiète pas, je vais t'envoyer beaucoup de choses. Ouais, blandage. Blandage. Eh, bon, yo sikoyo. Kasi oyo nazokende boye me nazoyoka mposa nasala petit besoin. Nakotalela yango wana. Okoyeba koto bato te. Nga mpe naza nga mpe nazoyoka mwa bapilipili moko wana ezosala nga tout autour ya globe terrestre wana. Nde aza te nayokelaka ba pension kuna de yango nazoluka place moko boye okoyeba koto bato te papa. Sikoyo natuna yo mwa motuna limbisa ngai na libumu na yo nie evandaka esika na nzoto na yo nie ezalaka wana nde makambo oza kotuna yango nazomona kaka tolo kotolo na makolo bakangisi yango nayebi te peut-être oza kole ole osisa otie mosapi kosanji ese omona moto asandi nde na monoko Nga pe nazoyoka posa verite oza na mwa moke na libela soki okoti na wese ongunzama kaka inutile yo namoni okendaka osali mwa ecartement moke yo oza bien oyebi tala sepela na tai na yo biso fo kongunza baseremoni fo okoti na wese ongunzami yo okoti kaka osali mwa ecartement moke etosi na yango ezoki me ya kovanda nde mokolo mosusu tala yo oza na ntina salle de bain te soki okoma oloba makambo mosusu tobondisa na mabe awa mwa be toyei kobunda kaka olobaka susu te eske biso mwa moto alinga aza besoin ogunzama te aosala yo mpo ngunzama ozo okosa ngo moninga ya mwana moke yo na wese ongunzama ngai lokosa mais soki ongunzamisi otuki eloko wana soki oza na microbe soki oza na microbe yo moto oza na microbe oh luka na koto soki okoyeba bato bazala koto ko bino nde bovandaka koto oyo okomotya lisusu oyo mais fo koluka place ozotya lisusu oyo neti oluka place yo kutu okoki kosumba na yo ata awa balobi aza mwana moke bakokipe ye te bongo biso tala tala bato baza koleka oyebi yo olingi olingi obomisa nde jour wana na concert ya wera mpo na nini kosala makambo ya boye ata kifanatike yango ya yo ekomi koleka Wera alobi na micro bana 13 ans bamata babina na ye nzembo wana yo oke komata. Bona bina te poani. Ah, yo omikitisi makasi ozo komikitisa. Na aza komikitisa. Ozo komikitisa. Olobaka lisusu bongo te. Ah? Yaka awa bako. Ah? Totala, totala no te bazali. Ngala na yo elingi kosila. Ngala na. Sikoyo oyebi ndenge jibe na wera. Ah. Ekare ekomi ya moral. Ndenge nga pe na yo ekari elingi ekoma Ah, longwa. Eh! Tokosala na yo clip. Eh? Na matisa na mili obenga kuna. Eh. Yo ndako akofutela mpo na yo pasi te. Ata ndako mashini okoki kofutela na yo te. Oyebi nga soki nazalaki mokuse lokola yo, ah, nakozanga ndako ya kofutela te. Nazoluka kaka esika ezalaka ba machine ya fufu. Combien? 300 francs. Nakoti na nga wana, nazovanda. Yo kutu ata ndako te. Oluki matiti na yo, osali ata zala, ozo. Yo ozomona yo oza mutu, nga nazomona nga naza mutu te. Ah, keba, kokamata no mabe keba. Okosumba na nzela. Lokola bazoyoka te, na matisa yo na mili obenga ba. Oza na retard ya vie yo. Velo okokumba te. Moto okokumba te. Awa mwa bayoka biso kwa ba miyibi bayekaka biso. Nawa moke opesa ebele boye ndenge nini? Ozomema poids ya taille na yo te. ba demon oza na ba demon finalement oza na ba demon po ndenge nazomonela yo poa wa yango te poa wana yango te nde nazomonela Eloko nde ezoboma po oyo oza yango wana oyo ngai aza yango ekokai te. Naleki yo na poids. Ah mukusa, ah mukusa, ça c'est bon. Ça c'est bon, ça c'est bon. Mukusa, ah mukusa, ça c'est En tout cas nzembo wana neti bayembelaka. Uza makwanza, uza baloto, mini mama. Uza makwanza, uza baloto. Uza salite, chéri nanga, chéri nanga. Ozoyoka ye, soki olambi soso, nalubi soki olambi soso, utilanga mapeka. Osupa to ayoki ndenge wana, likola ye aza moto azibe. Akomana ngo kaka bazete. Masa yaka! Masa! Yaka pardon. Omoni nde nasukisi yo. Osuki ya. Osuki. Masa okotya ngai sadio oyo na motu te. Tala, oyo aliaka na ye. Aliaka na yo te mais oyo moko okomeme te. Eza lokola saki ya sima. Merci. Benga wana yo bakokanga yo. Benga ye. Awa bato baza te. Yo. Utachase. Ya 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 fonga. Ya fonga na porte. Yaka nanu papa. Sala mbango moto akosumba. Yo ozalaka boye nakanga yo lisika. Okoya koexplose ngai yango awa esala ngai potopoto awa. Tika nakanga yango regime. Ozali na posa ya nyei natika yo boye ngai na se. Papa fongola. Oh papa. Yo. Nini? Tachase fongola na porte. Kita wana, kita. Fongola na porte kasi papa te. Bafunga pasi na makasi. Hein? Fongola kasi. Me bofunga na makasi. Oyo mpo na yo. Kita wana, suku oyo. Fongola na kiti. Bon, nini? Yo ozanda wana, oza komata bien. Ali nsima, bampuli ya bato eza site. Simba. Tokosamba na yo na leta nini? Simba, kuta ye simba. Azoya. Manga manga. Yo, yo ozomata. Hein? Bote. Bote. Yo ozomata kuna suku oyo. Aza na ye mwana. Nini? Limbisa ye. Nini? Mon frère. Mwana nanu boyi. Yoka ngai nano. Justement nazali na mwa problème moko na. Omoni eh, même Jésus Christ hein, aselamaka esalimelaka ye te. Ntango azokende te akuti vino esili ye na feti asaka nini? Ayelaka bato babimisaka vino. Luba luba yo yutenga. Nde yango mpe toyepa na yo balobi tosungana toza bandeko. Songa nde. Tokobunda tokowela nini? Posa na ngai ezali mpe posa na yo. Posa yo eza posa na ngai nayebisi yo. Ngai ayebi kutu so posa na eza nini. Ngai nakuti na mtima na. Oh. Bon. Loba ngai na ozonga so bakuti ngai na baba. Aza na posa. Kokende na ngai nyonso yango wana. Na na posa kowumba. Kowumba nini? Kowumba. Wumba nde nani? Ah, wumba Toza mikolo toyeba koprononce. Papa ya. Papa. Oh, likambo ozoloba ngai aza komona. Yebisaka mbala moko te. Aza na posa. Posa ya. Ukota Antoinette. Posa ya kosunga. Ukota Antoinette ya. Tata yo moko oza kotala nanu Marcel yango ndenge eza te. Oyo Marcel yo kuku ya kosenga posa ya Antoinette ya. Hein? Kosumba ezali eloko moko ya moke. Si c'est quelque chose de, de 3 minutes ou 4 minutes, c'est tout. Mais sikoyo bino tata yo ozolobisa mibete pe. Songo nakusi bino awa bato oyo okuta bino na toilette baso balunga mosala na ye Papa, ya moto na minute oyo pota ezotanga makila. Soigne ye, olingi ebima. Lasa. Baoyo okuta yango na nzela te. Na nzela okotika yango te. Na nzela bakota yango. Bana mike nde bakoki kotika yango na nzela. Mais sikoyo ngai nakokosa yo te, nakokusa yo. Mais awa lidusu, awa mbwa. Uponi nini? Donc bayi yo bandutikila bayi mbwa mpe azali wana. Yo moko omoni soki nakusa yo kaka azali wana, nakokusa bino mpo omona nga moto mabe te. Papa bulu apai mosusu pardon hein. Bulu apai mosala Yoka. ya mninga. Yoka nde bazoyemba kuna. Toza na kibwisa viva na liboso po tobwaka boto. Ede biso. Bulu apai mosusu. Toza bandeko na bato bandundu. Ah tata, yo ozoloba lokola bateke okende olobisa moto na moto ya bandundu. Mais papa oyo tolaita oyo tolaita oza yango eza ya bandundu ah. Nga nga azali moto ya bandundu mais yo ozali bateke. Te, ngai naza moto ya bandundu. Eh, noloba ngai naza moto ya bandundu. Mpo na nini? Mpo naza moto ya wera. Ekobanda nde nini? Yo oza moto ya nani? Ya wera. Tata suna okusa bino na masali oyo pa boza bato wera mais ntango boza kokuta fo kokuta na ekenge puisque patron na ngai azali moto ya JP eh, ngai aza moto ya wera donc soki omoni ngai ko naosala libanda mpa nini na kati ya ndako kuna moto ya JP boyi na bango ya JP asalaka na ndako ye aprofitaka na kolia kaka banini ngai lokola naza moto ya wera batianga neti naza kosurveille bantoinette banini Et puis boza na mal chance po Antoinette mwana mwasi. Antoinette kuna pe biso luko. Ah, toilette, toilette. Eh. Soki bokutana mpe na moto azwi mpe lokola buluyu. Wana obengi yango na femme. Ali akusa bino te. Mwana bandundu. Eh. Tala papa, kobangela biso te, biso bato bandundu. Kuta somba na yo nde olingi somba na yo. Bango nde bato ya jibe nde bazalaka bato ya biloko. Somba na nde olingi papa. Bongo yokanisi ye ndenge azali wana kobimisa 40 gramme. Aza moto ya ba déchets. Obebisa te hein? Hein? Tango oza kuna makolo mpenza ntango yo pa yo oza koniata oyebi ke na tie awa na tie awa lidusu ezali awa soki botiki lidusu pa yo basala batiaka makolo botiki wana bobima mpe awa te bokanda boyi bobuki boyi. Werrason aza kobeta musique oyebi kobina faut nasomba CD oyo ya nzembo oyo tobandaki nga na ye na mpasi visa lipati oza kolala ota bomwana azalaki na 13 Ah, bato baza te. sombelaki ye basila biso Yango mpenza ah, ndako mobimba bato baza te boye. Tatu. Tatu. Eh, tinde na obetela nga porte wana olali no kaka ozolota soki ba eh lelo lokomi no moto akota na biso. Eh? Kote na bino ye. Nayoki ozotanga kombo ya Werrason awa. Nga mpenza nakozala moto ya kote wana. Eh, oko moto ya kote na biso tatu, tyanga na kande. Kote ya bino ya nini? Ozo tanga kuna ti maison mère. Na lwali nde naza kolota ndota visa na lipati baza kotala bantu wana yango wana eh. na ndota. Oyoki ete tinde nga na ye awa ko nga nakanisi ye kutu donc na yo kutu awa te na yo kutu na ofisi okende ye kuna. Ah Bercy. Eh. Mpo na Bercy? Mpo na Bercy te. Dans une semaine naza kokenda. Hmm. L'heure moko pe. Ebongo lipati aza wapi? Lipati nabinganaki ye bango na visa. L'heure moko faut koyeba ke JB Mpiana azali president ya mpamba mpamba te. Oyo kokamwisa ngai lobela sika. Ebonde wera nde moto president pamba. Eh, makambo wana na ndako na ngai te. Eh, oyebi ke jour wana na fashaka mabe oyo nde okotaki love. Oyebi ke na fasha ye mabe. Olingi obandela yango susu. Eh, oyo eza ndako na ngai. Moto asumba ndako eza binadama. Oyi na nga makambo ya eh. mpamba mpamba te. Po aza president ya ya mpamba mpamba te. Bon, nga mpe nayaki kaka natala soki osi okendaki eh, à part ça santé ndeni santé eza bien santé eza bien eh, bijou oza malamu Bon, naza nanga bien tatu, naza bien calme, cool, yo yebi kaka. Visa nabenganaki ye po tulwali na mbeta alimwe. Eh. Na ntongo nayi komona ye. Nga amoni apumbwaka mpenza. Nayebisi ye kenda. Osali bien. Lipati alwambi biloko awa alekisi mungu ale ye mpe nalobi na ye ale. Ah, tika na oloba boye. Po na lipati mpe. Nabengani ye. Akende su Bercy te. Akende te. Ah, tatu makambo nini osali. Ndenge oyibi eza kutu bien namema yo na Bercy. Oh. Na changer su kote. Mama. Eh. Biso fidèle, fidélité kuna na maison mère. Yo yebi kaka. Nga naza na mposa nde oyebi bino eza koyeba ndenge mokili eza kotambola te. Mokili etambola ndenge. Tala, nga nalingi kochange kote na kosumbela yo lopango na ma champagne te kasi na kosumbela yo na Montfleury. Osala nini? Na kosumbela yo lopango na Montfleury. So na change nakomi kote na yo. Oui. Oyebi ngai banda kala ti namonaka yo penza. Bon, eh, moi, pour no patron pamba pamba te ata. Ah. No oyebi oza vrai Joe, oh. grosse patate. Oh. Patron ya mpamba mpamba te. Heure moko fo oyeba pe meme JB Mpiana aza patron ya mpamba mpamba te. Oyebi eh, omoni nga banda nayiba yo bijou yo obali? Ah, Nabala nini kaka service na biso mitelengano kaka ezwi ezwi kaka okutani na oyo oleki. Simba motema kaka. Okenda kaka kotelengana kaka na kotambola kotambola banzuta ya boye. Oyo asala nini tatu yo yo ozwaki biso ozwaki nani lipati wapi? Ozwaki lipati wapi? Kaka kuna tokutani biso na siège na biso. Sikoyo naza kozwa yo na ndako na ngai. Naza kozwa yo sikoyo ya kokoma ya ngai. Tatu tika na mambo oyo. Yo oza twin. Facile à garder. Oza koyeba. Twin nde nini? Bibi twin te. Nayebi na ngai. Mutuka oyo eza kosala makambo na Kinshasa oyo. Oyebi yango te. Ah, kombo sika ebimi lisusu. Ah, twin. Ah. Facile à garder. Faut na garder yo na Bercy. Tozala biso mibale. Ah bon? Nga na lwanga yo mabe. Ah. Tata oyoki nga mpe naleli yango fort. Alors lelo na mpokwa na kotelefone associe na nga aza na Autriche. Hein, bienvenue Mangani. Ah, oh non non yo kalika ta na oloba. Oui, bienvenue Mangani na Autriche. Donc pire mutu na. Ah, po ayeba ke tukuya ngai na bijou. Eh. Avion mobimba biso mibale. Tatu eh mo boye ko, donc tinda eza wana ko. Donc namoni eloko na okobangela te po tinda eza wana. Lipati ya master na ngai, aya ndeko na ngai te. Ah oui. Donc eza nde système ezwi ezwi makasi na challenge. O comprendre? Donc tinda eza wana ko naleli na ngai yo. Eh. Yo mona ngo pete tatu. Vanda nanu na makolo. Navanda. Lelo okolwala. Ye solo na olala. Olwala. Zela na nalongola ko po bamona ko. Eza nde confirme. Mama e. Okolwala awa. Olala ko tatu boyo eh. Bijou. Totindi ezalaki wana ko biso ezalaki nde ya ngai. Ozo comprendre? Yo ozalaki ya ngai sikoyo awelelaki apanzanaki donc apanzanaki. Naza koyoka bandikandika na nzuta. Besa. Nalwangi. Malili eh. Nakopesa yo buku ya lupango. Na ya Nabomi te bujengo. Eza bujengo mangwanyo. Kaloyo. Kaloyo nazalaki kaka te. Nazalaki kaka mais mpo nalinga yo nazalaki naza kopema te mpo bujengo. Naza koyoka ba tremblement de la terre ndenge nazali awa. Tatu nini? Eh? Nini ozolenga boye? Ya pamba pamba te. Ya pamba pamba te. Mama oyo nzuta. Tatu eh mo biso totali bien ko. Lipati tinda za na ndeko na ngai ti. So comprend master na ngai tosala ba affaire na biso na boîte yo ebikaka. Mokolo mosusu akanaka tilo yo poison. Ya solo? Eh, oyebi ke tinda eza na bana bango asa tonga kasho. Po nga nabanga nalinga yo eh po so nalingi yo otianga na cachot oyo atonga bana boni eh wapi nzoto wapi nzoto pesa nanu nayoka ba oyo ndika ndika nzambe banduku eh banzota tatu nini yango ozobela ozolengalenga boye nini banzota hein banzota eh mamo eh nzota Nzuta. Banzuta. Banzuta. Mama wanyi wewe banzuta. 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 Talande banzuta. Omona yango te. Yango. Oyo te, namoni oyo akomaki devoir awa. Yango yaya. Mais devoir, tanga. Tanga. Kasi moto otangisa wana moto Devoir. Devoir. Nzela nga natanga liso po yo olakisa maloba na Devoir complété par verbe. Devoir. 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 Complété par verbe. Complété par verbe. Non, mosusu yango naomona nga omona mais c'est nazokoma okosi okosi wana mpenza soki oyebi otanga te wana sikoyo yo oyebi na otanga te yo nde makambo mesemi akoma azokoma nde makambo moto asilisa bakasi nyonso yebokoma mais yo ozokoma bien te makambo okoma makambo na kalanda makambo nyonso eza na tableau ozokoma ngo bien te wana makambo ya jibe yo wana ozobimisa monoko mbango na makambo ya jibe obimisa monoko mbango ozoloba mais na oyo oposela nga devoir pamba okoka te pesanga mona sala nokwe noko papa ya mbatasiala yaka Ne. Noko yaya akoka nosalela nga devoir te. Azokoka te. Yo ndenge kutu alobaka eh. Zolileki na yo otangisa ozokoka te ndenge. Akomi na ye makambo. Akoka notanga te. Kasi nazo le récitation le corbeau le renard maître corbeau sur un kutu diande luku Renard buka wa tsonga tomba ka bakela dioka. Kasi yango bakomi awa. Otikanga so na makambo ya jibe bozoloba biloko na makambo ya wera ozobimisa na makambo ya jibe ozoloba na makambo ya wera ozobimisa monoko yo mpe na makambo ya jibe obimisa monoko mpo bosalela nga devoir pamba baokoka te na bando osala yango na kati ata nazwi ba zero mitali. Zole. Noko. Yo okomisaka jibe? Hein? Noko yo olanda ye. Tala. Omoni makambo oyo ngai ti lelo pa ya visa tozo yokana te na mobali na ye oyebi tina? Nayebi te noko. Zoli. Noko. Visa akomisaka nani? Werra. Ngai nakomisaka nani? Werra. Mbo yo okoma pa ya JB pourquoi? Oh. Hein? Noko yo ozo landa ye. Tala ngai yo nazo yebisa yo oyoki? Mokolo ngai nakoya na ndako awa na ye nakuti na television kuna ke ozo tala JB. Ota na radio ozo yoka JB mukolo wana nde okozua nga mabe oyoki? Noko yo olanda yaya ndeti ondima ebongo ondima na ka tika ndima noko ndeti eza na yaya ndeti aza na kutu ko ye ife kutu oloba makambo yango te po popo oyo osalela nga devoir ndeti aza na ko ye ko mobali naza baza makila moko na JB yaya yaya mosaka baza makila moko na Mobali na ye? Mobali na ye Ayaka ti awa? Ayaka ti awa ya solo. Noko yo ozolanda ye? Ya solo noko. Olanda ye noko? Zoli. Noko, noko. Mokolo nga nakoya kokuta mobali wana na kati ya ndako awa Zoli yo nde mokolo okoyeba ngai. Noko azokosa yo na oyebisa azokosa ozolanda ye. Mais yo faut landa ngai lelo visa alandaka ngai omoni te visa aza bien hein omoni mogondo hein tina nini ngai nakipaka mogondo te oyebi tina Hein? Mogondo ata azo kufa nzala, nga na koka ozwa ata limeya na nga moko te na pia mogondo. Oyoki hein? Lelo nga soko nazo kipe mogondo te meme na classe, meme na makambo nioto, pona nini? Ki mutu makasi na ye. Eh! Noko, nga mutu na okotela ozo kosa makambo nioso ke yo kipa ya mogondo. Yo yiba ya mbongo na poche ya mogondo ya ya uniforme. Nani ngai? Yo ko. Yo oza impoli yo hein? Makambo makambo na Nga mona na dongo na porte ya douche, nga mona. Zo, zoli. Mokolo nga nako yoka yo na kati ya ndako awa, zoli. Mokolo wana nde okoyeba. Noko yo ozolandi makambo aoloba, olanda ye. Oyoki? Landaka ye malamu. Kokokoko. Kokoko. Lopango bato bafanda te. Naganye yo. Kokoko. Yo nani? Nga motu yo mpe nani? Nga mwana lipati. Nga pe leka visa. Kikwata ngo nde yo. Eh, nga kikwata yo yo pe kipolele ngo nde ye yo. Yo obisa no sola mwa pola. Yo mwana nani? Nde na ezoke nga mwana lipati. Ah, lipati abotela libala ya ya na nga oyo lipati ya ndumba ndumba na kitchen ne oyo asala na Kindumba nde mtekoche nde na ndako. Kindumba nde mtekoche nde na ndako. Ndako eza ya nga. Kindumba mais asali mais abali te mais oyebi ke eza Abali asali mariage ya bague o comprendre. Ya bague ni makambo ya bague wana na okipe yango te mais kindumba nde mtekoche nde na ndako. Ndako eza ya nga. Eh, ba kindumba eza bien. Eza kitoko. Atisa ba classe nyonso. Asala mariage ya na nga. Mariage nde ya no kindumba elata Kindumba tata ya na tata na ya na nga. Mama no nde kindumba elata. Kikwata nde oyo nde bakaloba nde yo. Kikwale na nga na mama no kikwale. Bolani te mais poli. O comprendre eza juste. Sola mwa pola. Bimisa sote yo nde wa mwa moke asola. Obimisa mwa pola. Ndumba mabwe outa mpe mboka sopo uta wapi outa mboka koyelaki nde mpo kobimela na malembe kobimela na malembe te na oya nde koluka ya na ngai yango awa aza te ya tobengana tobwaka bilamba na ye etikala nde ndako na nga Ndako nayo osala ndako. Nasala bato nyonso ya mokili mpo bazala. Eza mai okomela ngai okomela ngai eza mai. Oza mai pianga pianga sikoyo sikoyo na mela pianga. Okomela Nasukisi mayele no. Osukisi te. Nakolakisa yo. Nakolakisa yo. Mwana banduma banduma mama nalakisa education mabe. Okola okola. yo. Nga ayebi so bozwi bobomi ye botie na sa mbetu kuna mpo mwa moke nyama mwa moke ayebi secret nyonso. Yo ozanga okende ndako ya nganga te bamema kuna lokola mama no atiko ayepa nde nakokende na oka parti ye mpe akokende. Allô? Oui, gardez l'écoute. Boke na cabine na ngai. Allô, bonjour. Wana nani? Naoluka papa Kalombo. Eh, opase ngai. Bonjour papa Kalombo. Ndeni? Mais jour wana okokendaki koluka ya visa kuna te. Bayebisaki eke ya visa azala su kuna te alongwa. Ngai nakasi neti okendaki ne na na Bertha JB. Mais na sima yango toyaki koyoka makambo ebele ke ozui lia visa mbanda soki lipa ti omemi ye na Bercy kuna ah jour yango mpe mwana visa yango baswani mwana lipa ti yango baswani makasi na orpa donc makambo eza ebele ya koexplike mais naza na minute mingi te ah. Bon opesa Vero Mulanga mbote hein. Oyebise Simplice Kadima oyo opération Dragon moto atindeli ye mbote na mama na Amazon ah. Bon na kati eh. Merci. Après mission oyo balobi po batya merci ya mokulu tokotala yango awa tozala sikoyo nde bakala mingi te nga mpenza nalongolaki la bonne natala lelo na ye na suki ye tokorige bango kuna tokorige bango kuna mpenza Encore sûr, danger. C'est après mission quand c'est Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonsoir. Merci d'être branchés sur euh, cette chaîne pour suivre euh, cette grande émission spéciale Bercy. Comme vous le savez, le souverain premier Binadama et le groupe Wenge BCBG va affronter la salle Omnisport de Bercy, une salle mythique qui se trouve à Paris. Et dans cette émission, nous serons en direct avec euh, nos reporters qui sont à Paris. Il s'agit bien sûr de Zachary Bababaswe, Fochino et sans oublier Jules Mponga. Je ne suis pas seul sur ce plateau. Euh, Lydie, comment se passe déjà l'ambiance ici à Kinshasa Eh bien, l'ambiance est totale. Tout le monde se demande, Marc, comment est-ce que va se dérouler donc cette, ces concerts, ces grands concerts qui déjà euh, va nous entraîner tous. Donc, c'est donc la République démocratique du Congo qui s'engage donc ailleurs, à l'extérieur de notre pays. Alors, c'est même pour cela que nous avons recueilli des propos que nous d'abord nous proposons à nos téléspectateurs de suivre. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, suivons ce quelques propos de la, de la plupart de Quinois euh, de Kinshasa. Chers amis de la 3, je vous fais des bisous, je vous fais des parfums. Le parfum vient donc de la charmante Lydie Misenga qui aujourd'hui, banankini bana Boaville, toyindisa boyebi kaka internet ese ekwei sur le marché des disques. Nani akuta ko na ndako? Ya, mais na Bima na ndako na kobima te natala bokoke merci. Bada me baza na moto. We baza na moto. Alors, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, c'était là le micro-baladeur, en tout cas réalisé euh, par notre consoeur Lydie Misenga. Ah, émission Ozala, ozala wana ngai nava. Émission nini? Ebandaki kaka. Te, ebandi kaka sikoyo. Nga mpe nafandaki kaka nga ozela yango kaka. Pendant ce temps, euh, nous allons passer à d'autres nouvelles par rapport à cette émission. Critique ba chinois boza deja japon toa na système ya japon deja awa histoire ya bercy ya nde kata mokuwa olia mosuni keba na ndenge ya système mpe air mo mpe boye toa Kokoriko, soso etani, bana bamelaka yoyo bamela, oyo batekaka. Donc il y a aussi Madame, Madame JB, donc Amida, Amida qui s'est aussi pour la première fois euh, déplacée pour aller voir son mari qui donc, nous offrira un spectacle, je crois, qui sera digne de son nom. Il y a, un télé, il y a déjà aussi, je crois, Marc, euh, un correspondant encore au bout du fil. Donc, Voilà, nous avons encore un autre correspondant. Il s'agit bien sûr de Jules Ponga. Jules Ponga, bonsoir. Vous êtes euh, en direct de cette euh, grande émission spéciale euh, Bercy. Euh, le public demande déjà si, combien de, de billets sont vendus à, à Bercy actuellement. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, on est déjà 1h du matin. Il y a déjà 15 000 billets vendus. 15 000 personnes noko yango oyo tango eh nini tata ah yoka journaliste alobi yo 15 000 bino bosalaki 15 000 yango wana mpenza noko c'est un corrompu oh. oyo bosi bomona na babercy mais tozoya nazoya nde kobongisa bercy oyo bomona ya liboso ezalaki loisir sikoyo bercy nde kote oyo ocomprendre bokamwa te donc nayebi ke bana poto bozelanga mpo bozelanga bozelinga donc bozelanga sikoyo chez souverain binata donc président pamba pamba te ya solo ye nde azosala ke bip eza kote oyo trop olobi ya te bozela biso kaka tozoya boyebi kaka te ah, na, na, na wenge bcbg donc aspect toujours makinu nde bandimi yo soki wana nango te ma plein donc ti bandima ngai sucre donc sukali partout kaka nde bomona trop olobi ya te babizu ya trop basere na ngai bamere na ngai bozela ngai na okoma ciao. Toyaya biso bapotoko toya bapoto tobeta ba zenith olympia mais oyo oh, nde esuka na bapoto nde yango toya bana mikili donc bozela biso bovivre mosala kitoko ekoli lisusu vrai bomona na bercy donc basere nango akwana ya vrai ba g de 6 ba 7 mwana ngani baneli bomei colette nzongo nana botepa Mère na nga Sagi Sharufa bozela biso kitoko bo vivre boulot penza chez Bina Dambunde chez Bina Dambu bomona penza musala kitoko ya vrai Anya Star Seigneur kombo wana eza ka ya Seigneur ezali po na wuta na ngo banda ba palais ba nini bo vivre ka botaka ba aspect chez Bina Dambu ya la vie. Ba heure moko pe boye BCBG ba misa pamba pamba te president pamba pamba te ba danseuse ya pamba pamba te biso nionso toa kitoko bien tala kaka yo moko tala kaka ba presence hein. Bon famille malu. Napia kaka bana poto mbote ba oyo ba soutenaka souverain binana napia bino mbote trop ba vie na ngai bozala calme ya nde biso nayebi ke bozela trop bomona na fi yango oasis oasis bomona kete mais bomona nga ya cadeau surprise donc oyo mokolo asalela bino eza nga oasis plein d'unité nayebi ke na bercy baluka babenga biso donc tozanga biso ba unité te po eza deja plein d'unité donc mingi alobeya te ba gros bisous. Ah, bazela nanu sikoyo nakende kokata bango nanu kura bongo mpe baza kofuta te baza kotya makelele awa bazela nakata kura natala soki bakotala yango lisusu na nini tala minoko ta ah. Papa na yesu bino bercy ya danger danger babeta bango babercy ezalaki loisir biso tobeta tokorge bango na Nitso napesi bino tout mbote mère na nga Sagi napesi ba mbota trop ba sœur na biso ya mikili do ba mbota trop na minute eza nga bokamwa te mpo makambo yango eza bongo do naye mpenza pa binada moko souverain président pa pamba te naye mpenza to tokolisa bino bino moko boyebi nde ka sœur na biso Monica Sese alobi do ba boulot esekola yo biso biso tonyati makolo ya kotango donc eza grave donc panique a danger do na minute oyo Bercy Trop oloba eza te merci à trop bana ki bana poto bokomona boko vivre ma makambo ya solo oyo nanu esalama te histoire ya lelo na lobi donc merci à trop napesi bana mikili mbote inte bozela biso na ba Anya star ba bibi sucre na nga moko bibiche kinuani mais na minute oyo tozo sauter mwa kinuani n'est-ce pas vrai mais boyebi kaka à suivre. Nakokana bango lokola lokola bakomi kosakana. Oh! Bato oyo bazali bandoki te, babongi fungwama. Ah, lusuki lusuki. Kati yango Namoni ntanga bwaku na etala na libala solo nga mokulu ezali natala bango nano ah matro bakombona na kati kurango na nko navansi nasinga yango oyo na kati yebo bebi Na ndako na ngai olanda émission ya JB lelo le 22 na mama na courant azolanda émission le 22 septembre concert JB eza Uzama megaphone. Ukulanda na yote concert ngiama te. Uza kulanda concert. Na ozongisela bino bigiro. Oyo babigiro anketa. Sanoki. Kuna na bendusi soki na bendusi elokusala nini? Nini? Na bendusi elusa koloba benduso. Eloko nini elokusala na benduso? Eza Bercy, benduso te. Bapipiwa, bino omoni ba junior te oyo ya opération dragon oyo vie niko azosala. Topesela bango ba junior mikolo oyo vie niko azosala ya opération dragon baoganga. Banunu nyonso ezalaka soki tabu asali succès onoko na ye, soki azalaki milaba asali succès onoko na ye, soki azalaki Marie Paul onoko na ye, esika wera Ulinga ezala noko na bino. Ulinga ezala noko na bino. Alongwa. Oyoka mosala. Biso biye. Jolie, jolie, jolie. Oui. Jolie, jolie, jolie. Ah, merci Ebeli. Nini? Bayinisi merci. Suka. Nga kuna kanisi ofandi ozotala émission karito variété te. Ya solo. Eleki te. Masanga ese eleki te masanga yaka yaka masanga yaka masanga nini nini merci eyi yokani na retard nini te masanga lobi kasi na otie masanga. Mama, opeselo kitoko. Yo rate na regrete mpenza makasi mpo rate vie Damien na TV na Club des Stars, apeseli mpenza likambo ya Bercy. Omoteki kini efandi nye. Peselango masa na ngai kuna. Leko pesela ya mona. Naopesela ye omonde eza na bapipiu baningisi Bercy mpo to eningani. Bapipiu batikalaki te. Akende mwa mobali aswanaka te kuna kuna, mwa mobali aswanaka te. Mabadile kine mabadile oi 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 onyata oi oya oi onyata Awa nde epai ya binada. Oza na soni te. Joli makambo ngai nazopesa yango oyo okomi awa. Quelle danse oyo? Danse nini oyo? Na nini elaki koyimbiko koyimbiko meme tala simba saki koyimbiko ko ko. Nalobi koyimbiko, nalobi kasi yango, nalobi koyimbi eza danse oyo meme tana aza na kati ya biro, meme tana azwi maboko na tie na pose. Yango wana noko. Nini yango babini na bercy eseki total eza badanse ya chambre wana mpe ya bino mpe eza ya chambre bino mpe boyibi ya biso eza ya biso kutu ya biso baministre ya biso kutu propre mais tolata bakosa kobina danse wana noko poto susu mayele nonoko binaka nanu boni ozobina wana tika maboko mba moko ozomona nde ezozwa mba mwana mobali Ah, baza bazoba okoloba na ngai loko te merci maleme yoka maleme bercy wana lelo soko bolobi esali plein ngai na boyi te mais eza na bato oyo basalisi bercy plein eza na bafiotifioti bafiotifioti oyo bozwi mpo ya papa wemba sikoyo ozo ignore nde JB mais nalobi na yo ngai nayebi capacité ya JB akokoka bercy te asali banani basiliki asali banani asali banani bongana yebisa yo oyo wele asala zwa lokola ndeti Ferre zwa lokola ndeti Bill Clinton zwa lokola Babi Ndombe zwa lokola Mabiala oyoki tala bana oyo ye asali jdt le bogar oyebi te ke binada moto asala wera boyeba yango ko werrason moto azwaka jb na mosala me ngai nazoyebisa bino verité biso toyoka na nzembo bayemba bongo te ezalaki mokolo moko e bamboma Didier Masela, Werrason JB Mpiana, Alain Makaba basangani basali wenge musika mouvement ebimi. Nani abengaki moninga président? D'abord na liste leri boyembi wa Werrason botie ye quantième poste, deuxième. Lisanga moto abengaka moninga bango babengaka JB Mpiana président. Abenga président, c'est la titre unité. Yo, nalobi na yo ko, l'un des jours l'avenir me donne la raison. Eloko wana Zamba loba. Ata ndele mokili ekopesa raison yango lelo to. Yo, katala isoko benga. Na nini? Ozokumisa liboma ya internet yawa wapi internet? JB, yoka nayebisa yo. JB aza moninga na biso congolais. Nalingi ye mingi. C'est un courageux. JB Mpiana. Mais conseil nga nakopesa bopesa JB alongola bana wana nyonso to. Malamu atikala na bapipu. Album yango oyo bosali esimbi te. Alongola bana wapi? Alongola ba soko banani banani? Alepela. Nani? Eloko nini? Afande. Mais bazoboma ye te. Eloko ezosala bino pasi. Ba titre bozopesa JB Mpiana. Lelo bobenga ye souverain mabe. Lobi bobenga ye binadamu mabe. Lobi kuna bobenga ye monsieur soko archisideki mabe. Lelo bokomobenga ye soko nani? Mais biso Werrason totikala kaka na ngiama. Eh te, bobengaka ye zamba. Bobengaka ye mokonzi ya banyama. Bobengaka ye pe nani oyo? Dragon, ye moko akomisi opération dragon. Tokenda na nature. Bokenda na nature te. Bino bokoma kobenga ye nzambe. Yango ekoma kopesa ye, ekoma kopesa ye ki faiblesse. Biso toza batu. JB Mpiana c'était faiblesse. Na ba kombo bino bopiaka ye c'était faiblesse. Echec bozui faut bondima yango. Yo nde echec bino nde bo réussite ya baninga bondimaka yango. Mabe eza te. Kasi faut bondima nde plein na biso tosali na Bercy. Plein na bino na wanga nyango te. Na ndimi plein na bino. Nayeba plein yango esengaki aide. Yoka malamu. Ebongo bino plein na bino bosala esengaka aide te. Bino bafutili bino kofutila ba ticket pa ya tatu. Yo ozalaki. Ozalaki basombaki nde tekami. Asombi azwa kabulili bato ba ya bato. Basombi te basombi. Basombi olobi bien basombi. Semaine de fête yango wapi yango. Oyo mutu moko abimisa mbongo na poche asomba. Mais eza bien asombi. Asombi. Mais oui asombi mbongo compte na caisse. Na wangani Bercy ya JB te. Na ndimi Bercy ya JB. Hein? Azali congolais comme les congolais nyonso tout. Mais ezui te esimbi te. Tala biso tobanda. Epe tozosala. Lere towuti Bercy toyawa. Plein ya liboso na martyr. Ya mibale toza awa awa na Fespam na Brazzaville. Plein. Kutu bato balingaki bakufa. Tokei Kenya. Tala, plein. Tofungoli eh, kermesse awa biso na Fikini. Tofungoli kermesse. Noko. Oh. Mami nini ozoloba na mpenza noko? Makambo nini oyo ngai nazoloba bino rela Na martyr. Ah. Oyo elipa te kofele yango ozoloba. Eh noko. Oyo kutu bosalaka bozwi bolue bomoni biso tobeti na palais du peuple tosali plein Eh. bino boke bolue bacheval bolongwe nango kobanda masina makolo Eh. boye nango sikoyo bato baolanda bino Bafungolaki baporte. Bafungolaki baporte na cheval, bakoti ofele. Elipa te kofele. Nalobi eh, Werrason, Werrason aza lokola lilala. Werrason aza lokola manga. Nzinzi soko ayoki solo ya manga akotika nzela wana te. Kasi banzinzi balandaka eloko Biso kopola te. population, hein? Balandaka eloko kopola te. Yango omoni population nyonso tu lelo oyo elukaka emona Werrason. Milenge eza ya kopola. Mama Ye na nini ya ngai kopola? ye noko. Ah, Nayebisa yo noko. Nini? Lilala kitoko eh. Ah, ah. Zwa yango kaka. Ah. Bwaka yango kaka na malala epola. Ah. Soki oyo kuta yango eza ya mobimba. Me biso toza lilala ya bien nakende esika ya kopola. Pola. Ka bozala banzinzi alandaka eloko kopola. Ah, bazoba zoba. Eh, Allez, nakende mo- kobima, allez. Eh, Yo. noko. Donc makambo oyo oyebisi ngai ye eza nango réalité. Eh, noko. Ke yo okumbisaka na yo zibe. Jibe. Hein? Eh, noko. Donc obombamaka. Eh. Lelo oyo pasi ya libala ya visa nani azonyokwa? Eh, noko etali nango kutu nga te nga naza kuna. Zoli naloka. Eh, noko nini? Te zoli nga naloka. Nini? Naloka. Eh. Te olingi nga naloka. Oh, noko. Zoli. Oyo nga nazobetela biloko nyonso te zoli. Te zoli. Naloka. Zoli. Tala yo tala. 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 Na bino kuna te. Yo mpona kozwa libala yo zoli yo. Yo zoli oyo nga noko nazopesa bazoyoka te. Bazolanda pamba pamba. Ha? Soko ozwi ta. Tala. Soko mama na yo ayende funda ngai. Mama na yo ototata na yo asalaka ngai eloko moko te na kati ya ndako awa. Lelo visa soko azonyokama na libala likolo ya nani? Likolo ya kolanda makambo ya jibe. Oyoki? Bino bobala. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, bonsoir mibali, bonsoir. Bonsoir, bonsoir natala bino bonsoir. Oyoki? Na ye yo, yo, tala. Tala. Malamu ngai noko te. Oyoki? Oyo ngai nazoloba yo ozoyoka te. Oyoki? eh? Ale bima libanda. Bima libanda. Mbala suka ngai namona bino awa. Bazoba pamba pamba. Bozoyoka te. Hein? Bazoba pamba. Mokana komona bino awa boyebi. Eh, nini yango talo makambo? Yo, olingi na memi longambo. Te, na na memi bino ngambo. Na memi na bino ngambo. Te, na memi bino ngambo. Bazoba pamba. Mena yebisi bino bongo baba. Bobala bobala bino bobala. Bobala. Bobala bobala. Na yo moto tikali awa yo. Na moto yango ye. Kaka mpe na ndako na ngai. Na ndako na ngai kaka. Bana baloko na ngai bana bafingaka. Nakomidiamika. Oyoki? Bana kasi lelo bayilinga likolo ya nani? Na bango boyokoli yango te. Banani bazokosa? Bakoloba n'importe quoi na nani? Ozokoka te yo ndenge oza wana. Azoloba susu likambo ya humble. Donc ngai nde naza voyou. Hein? Nani? Na nini na Bercy match esili? Zoli, oyo ngai nazoloba ozoyoka te. Eh, Zoli, oyo ngai nazoloba ozoyoka te. Eh, Zoli, sikoyo bato na balabala bomona nga moto liboma. Eh, Zoli, bato mokili bomona nga moto liboma. Soko nazwi bino Zoli yo zela. Zela Zoli. Zwi be nini? Bercy efuli. Bercy esi efoli. Etondi na nini? Bercy to na nini na nini oyebi koyimbi ko bazoba donc bato na balabala bamona ngai lokola zoba Nazoswanisa bino oyeba yango mpo bozwi malchance indéfinitive ndenge ngai nazoswanisa bino mwana mobali bozwi malédiction indéfinitive bobota na tala oya moke yaka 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 na tikolo maloba zoba pamba pamba Bercy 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 asali nini bino boyebi Bercy ndenge etondela Onya, jibe asukisi yo enoko. na yo so oyo kokontinue bamonanga zuwa na kati ya ndako ngai lisusu zuwe na kati ya ndako te nakomi zuwe basakanaka nanga pourquoi ozoloba ozosekisa ngai ozosekisa ngai bandi yesu mikolo nyonso Kasi naoloba neti makambo elekeli eza suli. basukisa ngai na donc ozalaki tribalisme atonaje okomolanda jibe na yo lisusu olobisa ngai bino bana oyo nakoloba ndenge nini bino bana Makambo eleki ya solo wana jibe asukisi oko. Me asukisi ngai na nini asukisi ngai na nini Obeti ngo mbata makasi jibe asukisi. Tika na nga na nga te. ozala ngai na poko ya koya Ah, lelo mpenza lelo lelo banoko histoire yango mpe esila lelo ozo comprendre mpo bato bazoloba trop bazoloba trop bercy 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 oyo biso tobeta ya danze oyo bango babeta ya faux lelo mpena lokola nakomi na parking ya bercy natuna mpena directeur ya bercy ye moko monsieur le ventadour natuna ye mpo nayeba mpena dongi banani oyo basala ba dernier plein banani baconfirme mpo polémique eleki trop okoleka wapi partout bato oyo biso danze tokosola moko komi lokola bana mike na batata na bamama bazwi bato tozokende wapi lelo histoire fo esila natuna mpena moto yango oh. nakokopema te bato kaka ah, boye nasisa mpe ka histoire yango makambo mpe esila polemike esila toyeba soki nani mpenza oyo atondisa ah. oyo nani na liboso oh, oh clochard na kati ya bercy likambo nini moto ya osala awa oh seigneur na ngai sunga ngai na soki motu ezotelema ngai oh. ngai nakoyeba oyo soki nani ngai mpe na moto ya ntembe kasi kindoki oyo mama na impolitesse mama na yo nalala yo yo kokai na mwasi na ngai yo noko aza mwana makambo nde koloba na ye mpe noko aza mwana te yo mpe journaliste kaza noko mpo orespecte naotuna oyo akuti na ota na nga banda jibe ezobetana bamoya akangakanga nini ye aza moto ya tribune noko maleme no pardon veza mikolo yo ozawa noko zela no maleme yo mpe kabokenge ye na porte wana bamona bato te so bato baosona kati po okota boni boye ko me balanda buzoba oyo ezolekela awa naloba naloba te mpona nani nayebisi yo awa eza pusa na pusa na nayebisi yo awa eza ndako ya JB te awa eza ndako ya JB te nayebisi yo yango JB bolandelaki mpe nini yango eloko nini bercy yango yango wana esali nango eloko moko bolandelaki no nini JB wana JB bolandelaki nini ana aspect na ye aspect nini ayembaka kitoko ayembaka bien na kuna na nsi bien ayembaki wana bakisi na bercy ayembaki na bato ayembaki bakisi amunoko na mpe longo ya misi ayembaki bien na bakiti eza mbala susu kota soba banda jibe awa akokuti kofuta ta alempela ndako te awa ndako kofuta biso ndako zoba pamba pamba bandi yesu noko mpe bilamba wana wana eza mbala suka na ye noko letaki wana letaki wana ah akende wapi ye mosala na ye kaka okende koyunga yungana te akende wapi noko oyokisango te noko otina na yawa noko oyokisango te na televisionoko oyoki te zakaria lobi mama na ngai soki ezaka okela bango mawa noko loba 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 information ngai nalandaki te. Alabstabatani, pourquoi tu m'as abandonné, mon Dieu Qu'est-ce que je fais, moi, ton fils bien-aimé Oh, bien-aimé, oh, donne-moi le courage, la puissance de Dieu, la gloire. Oh, Seigneur, tu es tout puissant, que jazz. Oh, Yesu Masiya Simaro. Seigneur Yo nani Dieu, Dieu, yo nani ko Seigneur, sauve ngai mikakatano ezolanda ngai. Oh Seigneur na ngai, yo nani? Ah, ngai nani? Ngai nani? Awa yo osala nini? Mwana baloki yo. Oza ya kolokama to nini? Mais yo nani? Ah, oyebi ngai te. Yo nani? Ah. Tu es qui toi? Qui toi? Moi je suis Kiki. Toi qui? Moi je suis Tata Nganga oyokaka na sango. Tata Nganga ngai oyo. Baby. Mais lâche-moi. Je ne peux pas te lâcher. Oyoki? Lâche-moi. Ah, oyo osala nini? Mais tu me fous de ma gueule ou quoi? Nani? Mais lâche-moi. Yo baloki yo nakopesa yo mosusu eh. Oye na Bercy. Oye na Bercy na munduki po buma nani? C'est ma protection directe. Ah. Oyaki po buma ngai? Non, non, c'est ma protection toza na poto fosaka na ekenge na munduki na yo. Eza nani? Eza protection na ngai. Ah, soki eza potopoto mpo na yo. Oyaki po buma ngai mosuki. Omoni makambo omoni? Papa Kapita. Ngai Kapita. Papa Kapita. Ngai Kapita te. Yo nani alors? Ngai je suis Tata Nganga. Oyokaka na monde entier ngai. Omoni makambo omoni? Omoni bimona mona? Hein? Yo namoni liboso ekomi nsima. Ah, lokola osali nde mwana obebi. Okomi liboso nsima ko? Allez, telema. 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 Nasala nini? Tombolama. Telema. Yo tombolama. Telema. Nasala. Noko ofandi boye ba émission ya Zacharie faux dernier obandi ozala faux dernier vraiment. Eh, mais donc oyo information ya suka bato bazozela. Oyo bato bazozela ko kaka Zacharie nini yango totaka boye bandeko ya nani oyo ya alepela bandeko alepela noko bazala bango na eloko te na eloko te eloko eloko te noko alepela ko aza na rien mama na ngai monoko ya pam bongo mercedes oyo alobaki ayaki na sisa ma ya kodefwa kutu nde eza na musicien ya kofi leki na ye ye moto adefisaki bavoiture wana atambolaka nango mama na nga eloko te oyebi ke famille yango baleki na télévision loba yoka afutelaka na makampani yoke afutelaka wapi depuis azwa ndako ya bato afutaka kutu loyer te na afutela ndako wana te ndenge ake poto wana noko bazwi mikanda batindi mikanda ti na famille alain mpela bafuta ndako ya mwana mama na nga soni soni noko mama eza minene tuna nini titi na pe alongwe titi na alongwe noko titi na me babebi kobeba akawa ye titi na akepa kofi olomide nani akepa kofi olomide ko noko siko titi na moto asalaka ke noko bango bazala sita mosampa yo moto sita mosampa balekalaki na télévision aconfirme oke no nde eza na nani alongwe bana londres bana londres baboga wana londres wana bango nyonso baconfirme te maison mère boni baoseka bameli bachampagne mama na ngai donc makele bokoki gouvernement ya pamba ya pamba sita tuna eloko te bakofuta miseni ndako te bafuta mpe miseni bien te baliaka mpe bien te oza orchestre pamba pamba orchestre pamba pamba eki kosakana na na le roi de la forêt omoni sikoyo weka sikoyo ke no aza ambassadeur donc bacampagne nyonso tona mai et puis bacampagne na bango ezalaki local local basima ndako ya pamba pamba berisi oyo ya nzonzingi sangisa bo sélection mpo bokende bobeta sikoyo kofi abi petit frère po soigner nde langage kofi ko abi na jb petit frère oboka ndenge okazana ke petit frère soigner langage kofi mpe azwi yango petit frère soigner langage sikoyo oyebi jb eloko bomi ye nini monoko oyo nake corriger bercy bercy oyo wera soni abeti le roi de la forêt oyo aza incomparable oyo kofi olomide abeti oyo ye aboye keno nake kofionte bercy est ce que acorrige yango sa corrige ono bakiti mama na nga soni baza te oyo kaza na sine nzene elanda ye oui sine nzene donc mwana mobali wana koyela nde ki impolitesse mpe mikolo oyo musique balingi na bango mpe ye te sikoyo ye na nani olobi nini ye na nani ye na kofi ye kofi asali makambo kofi kofi mutu arevese sakeli sikoyo okele mawa ye kofi non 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 non. Ye Koffi akende ko influencer batu makambo ya bana mike ye akende kota. Po Koffi aza koko, Koffi aza mwa muke aza jeune garçon asali nini? Eza maman miziki, maman miziki mwa muke aza te mukonde aza te. Il faut ne respect ezala epa ba mikolo. JB aza mwa muke, il faut respecter Werrason po aza le roi de la forêt. Werra aza ambassadeur de la paix, Werra mutu asalaka ke bango bazala. Visa, nayebisi yo, Respecter Koffi Olomide. Koffi aza na droit ya kokota makambo oyo ya JB Mpiana na Werrason te. Vieux Zalou, Botika ye. asala de. Abenda den yo bakobenga benda den mais ye aye po apanza mboka te. Aye po apanza mboka. Bolandaka ye kaka Koffi azwa voiture na ye boye bino wana kaka na sima Koffi Visa. boke te fois voiture bato soki ya nani. Yoka na yebisa yo visa. Nga naza mutu ya JB te naza mutu ya Werrason. Mais pourquoi okotela Jamais ngai nakoko pesa ki confiance na ngai na Koffi Olomide. C'est un traitre. Koffi Olomide mutu asalaka eno mitema na biso basi ezala. Na makambo nini? Bon, nalobi ye muninga na ye eza Koffi, eza Werra te, eza JB te. Yo Mama eza wana eza mambo ya JB na Werra. Sikoyo nde sikoyo nde eza. Makambo ya JB na Werra ye Koffi akota pourquoi? Ako po aziba abetaki na Bercy. Mbo ye abeti na Bercy biso toyebi nga banda kala nayebi Bercy wana bato mibale babeti. JB Mpiana na ye Werrason. Oh, kokotaka JB te, JB abeti Bercy te. Te asali conclusion na ye te, asali mwa concert. Concert nini yango ya saki na bakiti. Bon, ça va, yazwaki ese. D'abord tala kaka eh, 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 recrutement oyo aye asala pa ba musicien na ye. Misusu lokola ba basketteur. Misusu lokola ba karateka. Misusu lokola ba judo. Nga mambo ya JB, mambo ya Koffi te na nga, nga mona ezali mambo ya Werra. Nga naza na sepeli kaka nde ke no nde asali concert nde na bakiti echec 0 0 0 Donc afande eloko te. Yango Werra alobi soki no babengi yo te kozala Kowenda kondima te. Babengi yo te kebeta na Bercy yo nga JB Mpiana yo nga mukulu. Ni wana esabilisaka ngai oyoki yango ya bien. Pesa pesa yaka nalakisa yo ntina nini yo oyelaki awa obe ntina nini ngai oye okutela ngai na, na, na parking ya Belgique yaka yaka kusamba suba yaka kuneno telema mwana bon telema mwana Oyebi nga sikoyo bien ngai nganga oyuka nganga ngai tata nganga na Belgique ngai nganga oyo eye kosala makambo mpo na nzibe bia na ngai ah, yo nganga nzibe eh, nga nganga nzibe ah. eh, ngai ko ah. oyo sango mangwa kundengi wana ngai eh, nasali nyonso mpenza donc ndenge omoni ngai awa Eh, nayaki mpo na bercy mpenza osala nini nakuti yo na bercy ngai na ye mpo natuna directeur ya bercy eh. apesa ngai mpenza banani basala baple mingi mpo polémique lobi nayaki na bami na ngai lobi nayaki na tv katanga tozodisite kaka likambo yango banani oyo Eh, baby arata tozodisite likambo yango juju mwanga aexplike ngai bino lokola toswani mingi il faut nakende na yeba na kati ya bercy banani mpenza parce que badiscussion ekomi na batata mibimba famille ezolobana te trop de polémique oyo bango batondisa oyo bango basala mpiaka mais bercy eza ya motu te bercy eza ya mindele papa nsesa mais ndengi olobeli nga wana mwana mais bercy oyo soki banani batiaki ple ekozala nde zibe mpo ti omoni kaka tata na yo nazali awa na ye mpo makambo yango esuka mpe ya lelo ekozala suka benda bika donc owuti kisasa oye na bercy awa amemi ngai mpo na jibe bia mpo na njibe bia nasala plein baplein ya lelo koleka ah. oyebi mwana ngai tata na yo nabundi mingi awa na kati ya bercy nake na monde na biso ntango oyaki wana obeta monduki oyo okweyaki wana baesprit na ngai moto ekwesaki yo mpo nawuti na monde deuxième monde Na monde wana mwana nasali mosala oyo bato balobaka oyo nganga mpenza asalaka ngai nakutani na nganga meme ya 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 Koffi Olomide puisque Bercy ezalaki mine mpo nabuka ba mpo nabuka ba beton oyo ya ya Bercy. Okutana na nganga ya vieux Rambo? Nani? Mopao mokonzi. Ngai nayebi ye na kombo ya Koffi Olomide. Ah. Nganga wana bakoma ye Koffi Olomide atelema boye aza mwasi aza na libele moko kaka boye. Nganga na libele makambo ezalaka na moseka te mwana. Te nazokamwa. Eh, ozokamwa ah. tamwa na yo mais nakuti nganga wana tala libele nakangi nganga ya Koffi kati ah. nakuti so nganga ya nani oyo ya ya wela ya wela ya wela ya wela nani wera so wera wera so ah. Nakoti manganga werrason nakangi ye sur kati oza kolanda nabuki bakati nakangi bango. Kaka boye. Mwayi ba mbunze eza te. Mwayi ba mbunze eza te. Po JB azali. Po JB azali. En tout cas. Oza kolanda? Ah! Yo soki oyebaka te. Ngai melekaka na miziki oyo ko. Makambo elekaka na mosuku yo oyebi yango te mwana. Ngai ndenge ozomona nga tata yo nasala makambo moko nzambe mbi meme na Kinshasa wana meme nani oyo nazali liboso kota wera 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 ntsongo wera ntsongo olongwaka mpona nini? Nalongwaka wana mpo bapesaki nga avance. Avance wana nasali mosala. Osali kisi na yo. Nasali kisi na ngai. Emonani na miso ya bato. Emonani na miso ya bato. Quelle reconnaissance moto asali kisi na ye. Quelle reconnaissance ndenge olobi wana quelle reconnaissance. Nasali mosala ya ngai esili. Bapesa mbongo etikalaki ekomi ndambo. Alors nalongola ngai natiki bango na vieux Nico. Oyebi vieux Nico wana? Rechercheur ya ya wera koni wana ko. Ah, comité de recherche ya wera koni. Eh, vieux Nico natiki bango. Ah, oyo kaka diambo dia Nico eh. Eh. Diambo dia. Eh, muta Nico. Tango ifwe kasi ngai. Oh, wana ngai nasimbisi biloko wana ngai tango toyokani te topanzani. Po ekomi système ya panzana. Système ya panzana. Panzana kaka. Sikoyo wana kisi mbuta kisi wana. Moninga alataka ndenge wana. Mbuta kisi oyo bazalaka na jibe. Kasi moto azwaki nga comité de recherche ya ya nzibe ye. Ato pa ya wera mbuta niko pa ya jibe. Kisi. Munene wana. Oya bulo. Oya oya mbulo wana. Oya libumu etimba wana. Kasi ye ye moto akamataki ngai. Ye moto ayene ngai. Boyi toboyi polemique hein Titina eh a a continuer a evoluer na coin na ye. Na yoko pe lisusu na danseuse oyo ya JB Mpiana. Monica. Monica. Afutaka bien te. Afutaka bien te. Nde eza na afutaka bien te. Afutaka bien. JB afutaka bien te. Oh, nga na yoki yoka azalaka mwana mosala bokona akende kosala nini? Na nde mwana mosala. Ye pe titi wana. Na nde mwana Mula mosala. pamba pamba wana. Oh, te. Ngai Ye asalaki ba danseuse ya JB bazala. Nini yango ko? Eh. Eh, mwana bato soki bato ya JB bazala. Bango bazalaka kaka bongo. Emelia ntango azalaki kuna, yoka nga nayebi biso. Emelia ntango azalaki kuna, ntango Emelia alongwaki, bafingaki Emelia te. Oyo ayebi oyemba te, mais Emelia ayebi oyemba. Ntango Emelia ayeba na biso, bafingaki Emelia te. Bango bazalaka kaka soki moto alongwe, bafingi ye. Nga nalobi soko mutu malamu alongwa, soko mutu akolongwa, hein, alongwe na ye ake na ye esika ye asepeli akende mais pas ya Koffi te. Oyoki? Si amekaki na ba fioti fioti. Donc wana soki okomi okomi contre okomi contre Koffi yo te eza na okoki contre JB te okoki contre JB ata moke te ndenge aza wana JB aza traitre. Epe soko tolandi bien ye danseuse oyo ya liboso wana oyo ya JB ake epai ya ye Koffi sita mosusu soko tolandi bien visa akimi na ye ba fioti fioti. Ati ba fioti fioti Ya solo nga oyo oyo. asali ba fioti fioti bazala ye asali ke no bana ne mike bazala sikoyo okoma bango pona. Siko donc JB azofuta JB bien te. azofuta bango bien te eza eza patron pamba pamba to moni ye wana. Bongo ye alobaka oye aza presse ya Eh, papa. influence ya pamba nde eza na koto na sope influence te oyo jogo boye ya pepe ndele sope ndeni eh oyo asimba appareil oyo benz eloko te benz wana ya kodefa Mama na Ah, defaki benz wana kodefa Sise yawa na kisasa Ya ye. pande pande sise eloko te. Johnny. Yo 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 mutu Johnny. mobimba kaka boye. Oui, ouais. Izoko oye. Ama. Moyen te papa. Yo oza leki na nga, nga aza ya nini? Tani nga naza moto asalaka ke nazala boye eza bato ya wera basalaki bango basala nga nazala boye bato ya wera na wera ye moko nde eza na peti na ngai so soka makanisi na yo mayele na yo motema nopesa moto ya wera peti bino boye Eh, fo ebonga yo mwasi Ebongi, eza na kitoko. bongi. Okotula pe te fo ozwa libala. Eh, bato bazoki mpe bebe baluka basi yo sikoyo yoka kote soki oza na kawa na otula Bon, orchestre yango yango wana lelo ye. Pona nini mobali na ye azalaka porte parole kuna yango wana lelo nabombelaka yo nayebisi yo mobali na ye soko mosaka soko mosaka ye mutu azalaka porte parole basi bayeba yo zole mama ye lobali nde mikolo ngana yango ofanda awa oyoki lobali bongo kuna taka nde bongo bavoyage na bango nde bakendeki wana makambo nga nayokaki ya solo donc ake na ye mwasi mosusu wa akendei na ye bongo oyebi yango te oza nde kosutuka omoni yango nga nayebisaka yo visa dès le début ke zala prudent ata tole mpe ayebisaki nga tole meme te ah, mwa mobali na france oyo tole na visa mobali na oyo olanda wana keba keba obandi na ye na pasi lelo oyo azwi bomengo tala lelo asungoli angele mwanza oyo allemagne Mwa dodo oyo mwasi ya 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 Joël Mbete. Alexis Ngangana, Alexis Ngangana wana yebisaka yo te. Mpona makambo Alexis. Na yebisaka yo te. Nde eza awa na oya lobi. Hein? Na oya lobi na sek na nga. Na oya lobi tokutana na mama. Tokutani na mama après na ye nano nayebi toyosala toya bafoto. Beza yo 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 otikela otikela ngata mwa quelque chose ko. Ndoki na ngata mwa quelque chose na tika. Me nde benda mwana oyo matoi. Ayoki ayoki nde ezala. Zoli soko yo na ndako yo ngai na yo tozoyokana te nakoboma yo. Ngai. Okoboma nga mpe te. Okomona. Okoboma ngai te. Impoli. Soki na welela. Hmm, mpo na likambo ya mbongo. Mwana ngai nazalaka siri. Okimisela yango miso. Ya yo nini? Bata wera, bien ko ngasu ndatindaki yango. Ye soki bata wera bakabili ye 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 apie Atako na muki wana Bongo yo. Osala yango pia ute pa bien ko ngasu. Bongo yo na kati ya ndako awa yo. Oyo noko mobulu te ti noko aza mwana fandisa epesa ye conseil. Mais des fois bongisa langage. Soigner langage. Soigner langage na yo en tant que grand frère. Soigner langage. Oncle. Soigner langage te ba oyindela. Omundo oyindeli bango. Ba oyindeli pe bongo. Noko malembe. Ça va visa kana mala. Yo ke nolo ba ke ngana lala yo yo. Kindoki no. Yo. Yo yebi ba goyo ngana zala kana bango. Kindoki no ese ebimi deja. Yo. Tika nga kuna noko. Visa ke godo. Tika nga kuna pardon. Nani aza na nsima? Na tango na nga mutu azali awa vraiment pourquoi ezo Soko nasalaki boye te me niotuna bilamba esi ebebisi nga nzoto hmm? Epai ya bato mpe dabord yo okangami na wese lokola epai na bino ozokumisela nga fete bolie epai ya Remo waya mboye ekosala nga nini? Oyo bakwanga kintigo oyo vraiment tango olie ndima Charles. Toilette mobimba ezotokisa nga boye. Donc 1 plus 1 est égal à 2 banda kala ezalaka nango boye. Mwana nsusu muna diaka mwana ngola muna lubasa e mwana nzonkanda neti kinto kaka na ntu i ya banengo muna o Yakob. Ngai nasala. Naboyi te oza nganga. Ngai nasala. Owuti kisasa oye. Kisi nini osala penza epesa hein? Mwa mouvement. Ngai na Kinshasa wana napesa ba mumvumu ba ah! En tout cas papa osala eh? Nga mpona kosala meme match ya Leopard. Leopard oyo ya Coupe du monde oyo bapolaka 9 à 0. Oyo topolaka Leopard na bamindele. Na bamindele ko eza ngai kaka. Ngai nasala. Papa en tout cas osala eh? Ah nga pa mwana mpo na kosala. Naleki bango nyonso na kosala. Nga nasala kisi. Eh, nga na bato ko. En tout cas papa nganga osala. Nga mpo na kosala. Soki nabandi kotendela yo, nabandi kotenda boye. Afanda bana mosala nadenda. Soki nabandi kotenda, soki nabandi kotenda, nasala. Oyebi moto azala kosala boye kala? Nani? Nani? Kasi okofunda nga? Nafunda kwani? Okofunda nga te? Nafunda te. Vie Riva oyo RT communication. Abongi sikoyo kala zala kokende mona azoluka Vie Riva dende. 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 Lokola babenga bango dende. Zela moke. Zela moke, oyeba ya bato te. Boni presse boye. Oui. Mais yo napekisa yo oyaka wa te. Eh, noko ngai te. Mais yo, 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 yo camarade ya Jolie te. Eh, nga camarade ya Jolie, nga uti na Djobul na ye kala mingi te, nga te noko. Owuti wapi? Djobul. Afrique du Sud? Yo ozalaka awa te? Nga azalaka awa te. Likambo nini? Te, naluka jeu po totala bande ya Koffi. Hein? Naluka jeu po totala bande ya Koffi. Bande ya Koffi? Awa na kati ya ndako bayebi soki batalaka bande ya Koffi? Hein? Te, nazotuna yo ko. Noko. Te, nazotuna yo soko na ndako oyo ozoli ayebisaki yo ke batalaka ba bande ya Koffi awa. Noko, epa biso courant ekei, yango nde naye totala bande ya Koffi. Imbecile! Yo Koffi wana yo ozopesa confiance yo, yo, yo d'abord yo oyebi ekolo ya Koffi? Nga pe naza na mutu ya Koffi te, naza nanga mutu ya Werra. Est-ce que bayebisi yo ndako oyo eza ndako ya Koffi? Hein? Oto ndako oyo ezali esika oya kotala bande ya Koffi? Hein? Noko epa biso courant ekei, yango nde naye po totala bande awa. Yo oyebi makambo Koffi azosala? Yo oyebi makambo Koffi azosala? Asali nini? Asali nini? Makambo oyo ye azosala JB Mpiana malgre ngai nasololaka na JB te, malgre ngai nakumbisaka JB te mais makambo oyo azosala po ya JB yo oyebi? Eh noko, Hein? kutu ko makambo na bongo etali nga te. Nga na mutu ya boule propre. Nga mutu ya ngiama. Makambo wana kutu ko etali ngai te. Yo oza mutu ya Werrason? Oh. Ya solo? Ya solo noko. Yo okumisaka Werra? Nga nakumisa Werra. Mwana maison mère? Tala ba nzoto ya maison mère. Mbo eloko nini ezolakisa ke yo oza mwana maison mère? Ah. Yebisa ngai soko nayeba yo vraiment oza mwana ya maison mère. Benela nga ko yembe ko. Ko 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 yembe. Ah, benela ngai ko ye. Kasi mbo soko oza mutu ya Koffi Olomide. Eh, na mutu ya ngiama full propre na yebisi yo ke natalaka tika natala mais nga na mutu ya ngiama. Yo oza mutu ya boule propre. Boule propre, boule propre noko, boule propre. Bana nionso to ale boule propre. Mbo fo nga na yeba yo oza mutu ya boule propre bina ko yembe ko ko ko. Beta susu mwana. Mwana nga mwana mwasi oyo beta susu ko yembe ko. Beta na lela kama ko ko yembe ko. Eloko oyebi yango penza. Mais nga nakandaka ba repetition. Ah. Ko yembe. Bino ba repete wapi noko? Toza na la samba. Ah. Eh, toza na la samba, tozo prepare tokende Zenith des fois. Oh, nga mnaki Werra abela. Nani? Werra. Abeleli nini? Mbe ata mutu abeli, eza nzoto faut abela. Eh, faut abela. Omesana koloba, eh? Soko nazoloba mbala moko ndeti na. Yo mwa te songo esika na yo. Oyo eza identifie. Eh, identification na nga nde yango oyo. Ngai faut tosona ya ngiama yo ekokota kaka. Beta nanu mwa koyembe ko, beta mwa moke beta. Ma ma koyembe ko mwana nga mama nalobi ya yo okendaka pe ba repetition. Eh nazanga noko. Yo na Jolie boza ndenge nini? Jolie a camarade na nga tokoli presque. Bana babengaka bango telela. Bon, revenons à nos bases, Sango Bercy. Revenez à notre tapa. Yebisa nga sikoyo. Yo lobi, yo moto osala match ya Leopard oyo topolaka 9 à 0 contre Mindele. Ngai mina sala yango. Ah, yango wana ko. Yo pe susu moto aye kosala oyo ya JB. Ngai na ye, oui ya Bercy lelo kotonda. Yango wana elekili boye ko. Lelo Bercy so etondi te leki. Et puis le Bercy lelo ndenge ngai nasali kisi na ngai. Mitterrand, pauvre Mitterrand akozala na bato bakufi bakoya lelo na nani pauvre Mobutu kuta atiaki tembe oyo jibe akobeta te ngai tokende omoni lelo jibe omoni njibe ndenge akobeta lelo atie tembe bakoya na George Bush ye akozala comme témoin na Bangladesh te wana ngai nakokota te ngai nayebi biso Bangladesh bakoya concert oyo tala Nzambe kende pauvre sama peka bakolia lelo. Donc ba concert oyo makambo nyonso oyo olobi na nga donc yo ah donc yo moto osalaka yango c'est ça yango wana ko c'est ça ah donc na concert ya JB yo moto okosala ko ngai mina kosala yango soki soki bato baye makasi plein papa wemba aza kozela nga mpo nasaleli mpe na merci emene ye baza kozela mpo nasalela merci ngai kaka nasala ngai ye papa nganga vraiment osale ngai nasala yango donc lelo berger lelo soki bato batondi te mwana kangisanga na polisi obie ngai mona kende kotika na polisi lukanga nga mpo nzibe asali piaka plein oyo ya lelo plein ya lelo na bantaba en tout cas papa nganga obosana hein ya solo obosana hein nabosani concert ya JB eleka kala abetaki deja na Bercy oyo un mois yango oyo yo oza kaka oyo na Bercy papa ya solo oh la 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 papa ngango obosana hein ya solo makambo ezolobela nga mais JB abeta deja na Bercy awa nani ayebi yango te ntika makambo wana yo bongo ezokomisela makambo nini yo kidiambe ezolobisa yo to omeli diamba est ce que ngambo nasali mosala oyo Bercy double donc nga le double. Naza nsuka papa ngango bosana concert se beta des gens. Eh, beta des gens. Nalobi eh, mwana mwana mwana. Yoka na biso yo papa nga. Nga naza pressé lokola nakutana directeur. Papa nganga concert ebeta jiba banda na nzembo ya nzambe nga nazalaka na concert yango na mundele ndombe tokendaki na mindele toye tokoti mundele ndombe akoti atali amoni ngai jimi luvumbu kozingo azala totali ah, mame mame milima bofilo ebeta deja bato ya lyon bayaka banani bayaka te chantal na lyon chantal na lyon ah bofilo na sakosi boye eh! mama ngai mpasi oyo namoni ya pa oyebi te sa beta kala nalobi eh, mwana yo komi na nani nga eh. komo na nga eh. mama nalobi ah. Concert wana ebetama. Ese ebetama deja. Yo omeli diamba te. Ngai ta mosusu kafe ezangi omeli diamba. Eloko te nazoyebisa yo mboka mobimba se yeba ke na bana mike longa ba Anderson. Ebetama. Ebetama. Anderson sa ayebi ke JB sa beta ndenge elekilaki kuna soki ndenge nini tokokota. Ah ngai Charlie Kinkela na sambwe nalobi concert wana ebetama mwana ngai tata no nasali nyonso. Ngai kutu nganga kofi abeta nga libele wana nzoka libele wana eza likofi nazali navimbi na kati eh. Eh. Ah. Eh, naza ya kovimba ndenge naza ya kovimba bosoko na yawa te dongo ozala na yo awa ti noel wana ti hero hero ekutela yo Donc nzimba aza zuba. Donc na concert wana asali nde makambo nzambe. Ayembaki nzembo nzambe ava banda. Abwaki obeni. Abwaki mai obeni. Mwana soki makambo eza lokuta te eza ya solo. Oyo oza olobela nga soki eza ya solo. Natiki kinganga. Mata papa nakende natika yo parce awa ovandi awa. Mwai te ndenge eza wana ah. ndenge eza wana lokola ye apeti nasali nyonso mpo na ye ah. ayokeli nga te ah. Ye akomi na kosambela alenga mpe nakomi kosambela kisi yango mpe naketika yango mpa paster konde paster konde oyo na saint denis ko ye asambelaka wana natika kisi nabwaka biloko nyonso ya kisi yango lokola ye akomi kosambela asaka na ngai asakani na personne zonetere ngai donc asambusi ngai kisi eke nzelo ngai mpe nakomi kosambela Bapo ya sambela. Nasambeli na ngai nake pa pasteur Kondi nakende kosambela. Elomba lomba ilomba nge Nzambe. Yo ndenge oyebisi ngai yo oza moto ya maison mère oyebisi ngai na sevele na yo kombo na nani Naomi Naomi vraiment oyo omoni yaka na ko Naomi yaka tala vwanda mwa vwandela ngai Nalobi ya nga nde mutu naza moboti ya Jolie hein akosala eloko te. Bwanda ko ya kombo na nani? Naomi. Naomi. Vraiment ndenge Naomi oza mutu ya maison mère Naomi. Ozo okota concert. Nakomema na concert. Hein Naomi. Vraiment banda natika madame na mboka mwasi ya liboso avwandeli nga yezu ali Eii noko na mwana oyo ozosala bongo pona nini? Naomi tala tala vraiment pardon hein Naomi tala pardon vraiment tala pardon banda natika madame na mboka ti lelo hein ma nayebi susu poso ya nzoto te pardon limbisa nga limbisa nga kozo Noko nakei na tala pardon noko so jolie aye tala yaka ko tala Ah, te noko na okende na ngai noko na oyoka soni noko na obanga kobanga ngai te naza mobali mpe kaka yaka te noko soki oli okuta biso entre nous entre nous yaka kozo Ozoboya kaka banda natika madami na mboka pardon Jolie pardon tala Jolie pardon ko Jolie pardon pardon Jolie pardon ko Jolie tala Jolie noko na mwana o te ezoka lokola Jolie te no alobi bongo mwana na mokolo ezalaka te si avo okoma mokolo ozalaki na mwana nga mpe navutaki mwana lokola yo noko nga akoka na te na de fiancé te pardon tobete moto na tala pardon pardon tala pardon vraiment tala banda natika madame 4 yango oyo nayaki sasa. Mpo na makambo ya Werrason. Mpo nga naza porte parole ya Werrason. Eza nde yo? Na mayombe ko. Nga mutu napesaka sango kuna na mayombe. Nayokaka kaka sango. Mama, 4 ans, 4 ans mama. Nawumeli vraiment 4 ans. Ndenge namoni yo pardon sunga ngai. Ah, te noko kosala bongo te. Tala tobaluka na sima. Pardon. Nakomema na concert. Ah, noko nakota nga moko. Nakokende tala na repetition tokokende. Nakopresente yo pa ya Werrason tala mwana mwasi oyo. Ah? Bongo fiancé no akoyeba mbala moko kaka Eh, pardon. Nafukameli yo ngai. Omoni mwana mwasi moto afukamelaka Yesu. Nga nde mwana mobali nafukameli yo pardon. Tala. Noko Jolie okuta biso oloba te. Nake, noko Jolie aye. Yesu na tikele banza na atala. Maloba nakotika tala. Maloba nakotika. Maloba kutu oyo olobi nga nakobakisela yo pa ya Jolie. Oyo ezangi. So imoni makambo bakoloba. Nakei no. Tala, tala. Yaka ko pardon. Papa yoka histoire d'amour ya façon bien papa na yebe Bana poto bana kin ah français eza pasi eh. Babi to cultiver haine yango moni mosaka lokola na nga sentinelle yango moko cultiver na nga haine eloko ya kosala eya te cultiver la haine yango tozo cultiver kaka soki okobota nini nayebi te po kote ngai nalonaki pe awa nakolona haine blango mpe molai nakolona haine ti na suka awera vie na nga ngiama ah Ebandaki na Bercy, na, na palais de sport. Oh, na, na Bercy plutôt. Oh, il y a un Chantal ici. Même si erreur grave, ayokaka te. Ake lisusu oh, qui tu veux la haine. Eh, non te. Ye na ye se namoni atangaka ata naoki eteka ni biloko. Oh non, non. Eza koyuta. Tika qui tu veux la haine. Soki okobota nini. Et puis joli encore. Yo, petit. Mais bonjour. Yo. Bonjour. Yo, yebi makambo osali na famille na nga. Famille na nga. Yaka bo se présenter nga na Yo oyebi ngai? Namona yo une fois pa Paul Kasembe hero mobile makambo ba car batindaka yo yaki yo te. Mbo oyo ngai na yo to discutaka na porte eza yo? Ah devu nasala nasala ozanga nde. Donc nzoka yo nde okoma mobali ya muana nkazi na nga Jolie. Ah Jolie oyo ya pembe? Omoni soni hein. Petit Jolie wana. Te olingi o prouver ngai ndengi Werra a prouver batu ya Congo oyo mobimba des trophees. Pardon vieux, soki olingi tosola nga nayo bien, kotangela nga kombo ya satan na lola te. Satan na lola nani? Petit oza na soni. Aza kadi, nga pa nzambe binada mayo tanga kombo ya satan na lingala. Nani yango aza Wana satan? nako manque yo. Eloko mutu azo sala makambo ezo mona na miso batu. Na kora omoni te? Na kora te. Kora nini? Mais des trophées. Kora, ra ngo elobi nozoka ya ko ra pona ba puku. Ye aza nyama, c'est normal, ne mama ba nyama ba nyama. Soni. Mais eza likambo ya soni. Bato qui tibela, soki qui la haine à partir ya Nani atindi yo? Ya wapi? Te, Afrique du Sud oyo biso tokandelaki français. Hein? Te, natuni yo, biso na Kora kuna tokandelaki français to tokandelaki baku? Omoni soni hein? Mais eza soni. Bozokoka te. Tala bomoni. Des trophées. Deux coupes ko ndenge nasimbi boye. Ya nini? Award mutu azwaka yango liboso JB na Cote d'Ivoire yango moko te. Nini? Mutu azwa coupe ya liboso na Afrika ba mambo award eyaka ngoma Afrika na Kinshasa Massa na Cote d'Ivoire award et puis na Coree ekokani na Oh Mandela temoin. Alongwa president ya lelo. Eeh Mandela te. Bongo nani abenga na sujet? Ex akufa. Bongo nani abenga na sujet? Asi pona nini? Yo Mandela abenga yo. Abengi nga alobi na nga mosaka boyokisi nga soni nga na 24 ans na bundi na mambo te. Mais mosaka oyo ozoloba yango te. Oyo yo ozoloba yango te tolobela mais lelo bobosani son. Mais si bozalaka oyoki son oyoki son. Bongo oyoki banda Bercy te. Esali nini? Bercy. Plein concert kitoko. Oyo ya 5000 personnes. Wana superman yango nalongoli bilamba na tie ba photo ne partout koffi olomide aka ba fanatique mibale pauvre Blaise Bonganya na vieux Siko Jazz eza na ba fanatique koffi olomide ye mutu nalongoli bilamba nalongoli bilamba Oh, omoni okomi na soni nga nazosola yo makambo ya kora te omoni ya te ndoki moto ayebaka baninga ne bandoki bango mpe bayebi oyemba te yango bayebani koffi na wera. Po bango bayemba koya na Bon, JB. toya boyemba te trophée wana tozwi yo moto oyembelaki biso. Ah, boyembaki nini? Bino boyemba. Boyembaki bana bakendaki fe fe fe. Mais toza bato ya moto te. Fe yango wana omoni réponse. Réponse ya nini? Des trophées. Ya nini? Des trophées ko petit. Ya kiti mpo na haine. Banda mokili ebanda. Fe lokola aloni pe kuna ba guerre na haine na koloni na. Tozali ba Okutana. Natuni ya Kora na disque d'or nini? Disque d'or kini Disque d'or petit frère yo soki oyebaka te un producteur oto maison de disque mutu akozwa apesi bino disque d'or lokola- Mais kora nani akokoronga lokola jps azwi mbongo apesi na ba- na na bajuriste nyonso bapesi bino kora yango bokolo kuti fini ezobima libanda Tozoka wa- leri bazonome wela banome wela banome champion du congo tozwaki Champion du- awar bato ya liboso na afrique langwa awara nini Messi nde azwaka na te eyebani te papa eyebani te tozokende Aza danger. te deux fois na bel na zenith zenith deux Zenith. deux bolobaka yango osalela po tokomi kaka bato mibale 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 nini deux coups Ata sikoyo. deux concerts Eh, omoni- deux palaki Eh, ngai alobaka yango mille fois ndoki moto ayibaka balingani bandoki omona kaka maboko omona maboko ya mwana mobali aswana mame koyimbiko malili ko kasi mwana mobali ko aswana yambo ko koyimbiko Oh, zero. ko Zero, ko pe boye. ko nini nazosala mwa ve moko ambriere moko oyo nani nga moto moto abinandama Eh, yo kosimba te moto abinadama bongo yo yo simba nga akadi ah mosaka olongisi nga eloko nayebisaka yo na ero mobile olongisi nga te zaneti bombolo te nakofunda ve tika buso Eh, nga nakanisi bakekli. yango babenga bino toa bata botali soki ba n n soki nini eni nini peti na nga tokende na français ata osali no rere na français kobanga no te moto akoti te rere na français ti ayebani we omoni boluki makambo omoni boluki makambo nini moto ata moto asali rere na français na congo ezokipe na mosusu te po ewiti na Eh, soni est ce que ko wana moto liboso asali erreur Bona na yaka ete gafe moto liboso Bana ye. Ba français mitterrand france kuna président ya france agafa Nani? Eh, aloba un centenier omoni ye bobosani Eh, aloba ye maladi na bino ye bobosani nini ye maladi na bino. Yo, kosimba ngai. Te petit kotika te eloko Te, eza lobi kosimba. Kosimba. Yo, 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 yo. Yo, yo kobeta nga. okobeta yo vie Mosaka donc yo. Te, yoka. Ah, mosaka. Nalakisa yako. Yo, yo. Yo, nalakisa boni yo. bi bato ayoka boa Te, nalakisa yo. Yo. Te, nalakisa yo ko petit frère yo. Yo, nalakisa yo. boko bokunda nsila mikili bino bato ayoka na bamusicien Yoka na yesu. ve nga na moto amokuna so naka te Kosimba te, yo. nakosimanga te ve boni boyoko Ah, ve Yo. boni boyoko Nayebisi yo. Ah. Te, mosaka. Nakobeta yo na Ah, ve ah, buna buna kuna Yaka sala nayebisa nani yo. Nakobenda yo. Nakobeta na ndenge ya bakoko. ve Po soko boni boyoko nabeti ve yo Ah. na voie normale bololeta Ah, ve nga nabundaka te moto amokulu mwana mobali afunaka te mosaka nayebisi yo mpe yo nga nazobeta Ve okuna wana nani Nakobeta yo, yo, yo. nakobeta na voie normale nakobeta na ndenge ya bakoko po soko nabeteli yo boleta kozala nanga problème yo ve tokobuna te boni boyoko ve yo te yo yo wana timakaku boye te yo nalakisa yo yo bokenda kora bosala bagafe te nalakisa yo yo nalakisa boni yo boyoko ve po soko nabeti yo na voie normale leta kozala problème Eh, ve te nabeti yo te te nalakisa yo ko yo Humble, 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 humble petit. Petit na kosimba te. Kosimba te. Kosimba te. Tika ye. Omoni omoni batasamba bala toujours omoni yo bongo peke bacrise na aéroport nalobela yo soko nabeti yo na voie normale leta te zala mosaka soko nabeti yo na voie normale leta kozwanga makambo nakobeti na ndenge bakoka bili batasamba po boye je makako otoni yo yo te yo nalakisa yo ko Yo.